qui cause couille à maladie oyo, n'a cause à couille au nanzel école, des agates qui dans la classe, n'a couillaka, à partir au couillawana, dit n'a comme yoka passe, yoka pandi passe, une passe ouane comme ma casse, titre au kin d'hôpital à compagnie. Salut la famille, salut mbote na bandeko nyoso obalandaka Ursule Botelwa TV. Na pesi bino mbote na kumbu na Yesu, mbote esika na sobozali, mbote na mabota na bino, mbote na banda kuna bino. Bandeko na ngaso eza mbalano ya liboso okoti na Ursule Botelwa TV, karande na epsara bino. So ki eza vraiment première fois na yo o visite chaîne na biso ndeko esika ozali, o s'abonner, o commenter, o liker, o partager, nzambe ako pambola yo. Tolobara na système moko ya bien, abonnez-vous, commentez, likez, partagez nos émissions et nzambe ako pambola bino. Lelo toye na triste nouvelle pona papa na biso Pecos, li peka peka o toye bi ya bouy abenga kaye Pecos. Li peka peka aza artiste comédien oyo toye bi biso nyoso yambo kanabiso. Aza oyo vraiment a joua ka bien, a joua ba théâtre ebele, a sala ba gag ebele, a joua vraiment ba théâtre ebele ebele o to ko ki ko tanga même kombote. Aza la ki ko joue partout, bat babanda ko benga ye, abandara ko joue pa mazor zolo zolo, abandaka ko joue partout, ti ba ye ki ko benga ye na ba... Na banzonzingi a joua ki, a salape ba baba gag na vie de loin, jusqu'à présent li peka peka a zala ki toujours ko joue théâtre na ye. Alors, eloko nini oyo e komeli ndeko na biso peka, tope histoire nini oyo, peka peka a lingi abete la biso oyo e komela tope e komeli na vie na ye. Alors, lelo tozo landa awa na Ursule Botelwa TV, tozo landa vraiment histoire ya peka peka, na kotia la bino vraiment ye moko a ko explique bino eloko nini oyo e leki tope e loko nini oyo e komela ye na vi. Alors avant na tiela bino ya peka na opesa mwa conseil muke na ba comédien surtout mingi na ba oyo ba bima vraiment. Eza na ba comédien mingi ba banda musa na bango ki comédie kala mais jusqu'à présent ba se retrouva kate. Kande ba lobaka boko za la bino nyo so 3000, 4000, 5000, 6000 mais bino nyo so te boko bima. Eza na batu msu bako bima, eza pe na batu msu su bako bima te, eza la ranango kaka bongo. Même na monda théâtre to omo nango lelo, eza batumsu ba jouaka ensemble ba zalaka ensemble ba kola ensemble mais na moya lelo batumsu ba bima batumsu ba bima te prevane to mona ba tantine Gabi ba zalaka ba ngonyoso na ba mama na biso Belvika ndina ba pati melanga ba zalaka vraiment ba ngonyoso ba mama nyoso na ba zalaka ebele ba sera théâtre nyoso wana ya kalakala mais lelo so to tanga bato ba bima na théâtre to tanga beaucoup plus Belvina Sila. Totanga beaucoup plus ba dinana, totanga beaucoup plus ba to ba bimisi mwa mutu ba o ba sali ba groupe na bango, ba o ba zo jouer ba théâtre, ba o ba zo jouer pe ba groupe na bango zo kende ba o ba zo benga 3 ou 4 personnes, ba fongoli mwa ba chaîne na bango ba sali mwa makambu to mona pe ba vitesse ba zo kienango. Lelo to moni coquette sa sa ye wana pe azo ya pe na vitesse na ye, to moni grâce luzolo ye wana pe na chaîne na ye akumo kota ba théâtre. Alors ezana ba comédien msusu, ba zwa ki mwa likanisi ya kobima tope bazwa ki mwa makoki bazwa ki pe mwa mayele wana avec makoki ba bimi ba sali ba chaîne na bango ba koma pe kobenga batu ba koma pe kosangisa batu na ba groupe na bango lelo to wana ba dinashu to wana ba famili bota to wana ba bakuk to wana ba pesha love tozana ba lovashu to totali na ngamba baby donjo tozana ba lovashu. Toana bango nyoso na babimeli wapi na théâtre. Mais to sengara beaucoup plus na bandeko babima bokanisara bandeko o nanu babima te. Bandeko na otela bino histoire ya li peka peka boyoka yango. Eza na batu misu ba rolela po eza vraiment triste. Na landi histoire wana na lobaki na koya nango pe ana Ursule Botelwa TV na tela bino to yoka yango na bino. Eza vraiment triste po nanga na moni eza li solo moko ya pasi po na ndeko na biso li peka peka. Ya ona lobaki na ko stopé yango kaka ngamo kote na kobomba yango po na ngamo ote me na koya nango po na bino nyoso to yoka eloko nini oyo ezo komela ndeko na biso ndeko o aza na posa ya kosunga li peka peka
Ndeko oyo aza vraiment na posé ya kosunga comédien na bisoli peka peka ko hésiter te ya kosunga ye ceux qui osa na besoin ya numéro na ye en tout cas contacter Ursule Botelho TV akopé sa o numéro ya li peka peka pona osunga ndeko na biso aza vraiment pe na posé ya lisungi bandeko bo sala ka théâtre to senga na bino bo meka pe ko benga ka batu oyo bakota mwa ndaku bato bayoka na lisute ya na ba comédien musuba osufri mais tango bino nzamba tie grâce kati na bino. Tango bino nzamba osunga bino bo mona mwa quelque chose. Bo sangsa mwa 2 3 4 personnes po basala théâtre en tout cas, bo mekape ko kanisa kana batu mususu nzamba lola a opambola bino de plus. Tango bo bakisa, bozo kanisa bato bana mwa souffrance. Tango bo kanisa bandeko na bino o ba joa ka lisute po bato obenga bango bazana ka lisute. Mais yo tango sali casting na o bengi ye yeba ke nzamba lola a ko pambola yo. Alors sans plus tarder bandeko nanga na zo tie le bino li peka peka toyo kanan li peka peka très bien fongola matoyi yo kan de kona o très bien o koyoka pasi na motema e ana batobele ba finga ka li peka peka e yango ya zala ka bwendenge nini e yango ya koma bwendenge nini me boyebite e loko nini oyo e komisa ndeko na bino li peka peka bongo or li peka peka abota marandenga za bongo te eza e loko moko o e yela ye ya koyela donc tokoyoka ye moko ko expliquer biso awa shi Ursule Botelho TV na yango na bengi bandeko o nanu bosabonate soko zo landa biso na minute o nanu osabonate na chaîne na biso alors abonnez-vous comme monter, liker, partager ba émission na biso nzambe a opambola yo kaka abonnement oyo ko tsawana nzamba lola ko pambola yo partager histoire oyo partager émission oyo oyebite combien de personnes oyo okusunga tango ko partager e ana mutu mususu o ayeba kite eloko ni ezo komela papa na biso peka peka mais tango yo partager azuli solo o soki nzamba tie kati na ye asunga asungili peka peka ndeko nanga nzamba lola a opambola yo yango toloba toujours partager na ba WhatsApp, partager na ba commentaire, partager partout, partager na Facebook, tsa na ba story na yo, tsa na ba statut na yo, car lisolo o soki yo tsa na statut soki ndeko moko atali apamboli li peka peka na nzela na yo yeba ke nzamba lola akopambola yo. Alors abonnez-vous, commentez, likez, partagez, que le Seigneur vous bénisse. Tika mwa liloba malamu na se wana pona li peka peka, koyela biso ba commentaire ma bete ya ma fingate, toza na posa ya ma fingate, mais toza na posa ya ba commentaire oyo e ko fortifien de kona biso li peka peka. Tolanda, merci. Na yiki kuzwa kuu ya maladi oyo, na yiki kuzwa kuu oyo na nzela ekolo, ndiza katu kenda class, na kuwe yaka, apachako kuwe ya wana, ndi na kumu yoka pasi, yoka panzi pasi. Mpasi wana yikuma ya makasi, chito yoko kendo pitala kompania, papera, toko utabo pitala menene, ndi ngililo kipeka peka kuma enferma. Mena yoki la ngupe sunite, po nazade shabungu mwaina, force na tige zate. Kipeka peka aza mumbeku 100% papa mumbeku mama mumbeku ndiye baikoni bakongo bakongo vrai nom nanga eza Pascal Mazoa Pascal Mazoa vrai nom nanga ya mwana vraiment eh naza na mwasi naza na bana eh pour le moment moi ça za na no pa na bango par rapport ma mona holandela yangwaza na kuna ngapi na kanina mwanzo to mikolo yao tang mama zongi mwa mke ozaki na mama awa ube ozaki na mama sika moko sikonde mama ke na zaki na mama awa te na zaki na mama na ndako ipana ngana za ofutela okay. Na dans un premier temps na za na makambo na ola ndele ya mwesinga ki vraiment na kanga na nzo to ye pa bi awa ya te po makambo ni sila après ayemba na mama otraga aba bokilo bazawa. Basi msuba kuka wapanda kumese ya mwana babu kilote. Dako, ule mwana mikolo uzano nanu? Nazano nwa wapase kina ama bele. Wanda kutunga mezo simbate. Na mwani bo kufute la peza pasi na kini yao. Na kufute leza pasi, kufuta share. Makambu bele na mtuo mwani zo kukana te. Siku kuna pebanda na tonga isu kidongo mezo sila tena baite. Kuna kangano mwanzo tumukie. Nani kwa usili sana nwana plasi na ngambo na vanda palesi. Bon, kipeka peka tu dabo, isala dona ngayi. Po na bumwana na imba kana zala na aja nefa. Deja, uzozwa, tuza deja na ba maili. Ba aja nefa, poza deja na maili.
nazala bitid na quartier mutunya sa quartier o akenda ko take o musala po lukanga na tongo avabima na sambelela ye okete ka sambelela nga mono wa avant ye so ka sambelela yo bena wawa na iko magma na quartier ba mama quartier ba papa ba kindi musala lukinga wapi mazo waza wapi ah ba mako sambelela nga ye on a assemblé les soukans, on a eu un gangi. Amen. Donc, ce qu'on dit, on a eu un bon goût. On a eu un infanterie. Moi, je suis un infanterie. Pour ce qu'on a eu un comédien, on a eu un infanterie. Donc, on a eu un qui a eu un coup malade. On a eu un coup où on a eu l'école. Ouais, on a eu un coup où on a eu l'école. On a eu un coup dans la classe. On a eu un coup. Apacha okoya wana ndi nakomo yoka pass yoka panzi pass ekomi pass wana ekoma ya makasi tito yo kendo pitala kompania paper na tisakin paper ando sala na tisakin yo kendo pitala kompania ate esingi toko tapi radio toko ti radio tu mala diso mona na ti me na so kaka pass fin de fin pass na tolo. Bon, on a eu un passe mingi na panzi. On a eu un passe mingi na panzi. De malin, malin, petit, titi, voilà. Ben 9 ans. Ben 9 ans. Ah, j'ai 9 ans. 9 ans, 10 ans. Si tu vas nous quitter l'hôpital, tu vas nous lander à la fin. Tu côté l'hôpital, menen. Si nous avons eu un coma, nous avons fermé. Tu es au Luca, ba mandona. Tu papa vraiment bunda lukana ba mandona titi esimbaka ngate ndengelelo to vandi boye pape na continue bona joie qui retard na betidi pona ba ta wana ba ndo landilanga na hopital na joie qui retard na koto hopital ba changa sima manda awa tia wana sana na ngopeza la 3 mois na sana ngopeza la 3 mois tukaba ba para pona ba bundaka. La salle, on a 3 mois, mais si je suis formaté, je suis infirme. Maintenant, il y a une personnalité pour que déjà bon moyen de forcer la tête par rapport à mon soussou. Aza infirme, soit dans le bon, ils ont réveillé, c'était comment on est en de faire à bomba, en gars vraiment. Donc, la personnalité, il s'agit de l'ongle lamba, de l'ongle lipo, de la salle de bon. Bon, ma place, monsieur, c'est un endroit qui est débarré, par rapport à un endroit qui est dans le quartier, même famille en gros bazar kaka bongo bongo baka pe bongo bongo ba misusu ba commande le bisengi donc to yebi na biso d'accord zaip na bato mokile na ko banda théâtre na 1998 kaka na venu o ya biso na likolo a le pa mo ya likolo a na zaki pe na ko sa théâtre te mais na yaki lokola membre e soutien ya groupe wana ko soutenir bango na mama ngamba mike titi kande na yaka wana na ba repetition ko musuna ya lelo na jouer ay leke la bango zo jouer na biti bango lelo na zo jouer pe mukolongo pe na joua kaka wana ezalaka na orchestre moko na serango wana orchestre kaka na ndinga theatre rol ba pesa ya orchestre scoop ba bina dance ki peka peka bak tu ba tiki ki peka peka soloko azo pumbwe eh oh. Apumbwe bemako. Oh. Babete langa mabo. Sale pone, le pone juana le.
kombo batikile nongo. Kombo so, bakombo bengaka kipeka peka. Mm-hmm. Kipeka peka. Mm-hmm. Kipeka peka. Tina lelo. Okay. Kipeka peka. Utamu. Yes. Bandeko nanga toyoki origine ya kipeka peka toyoki penza maladi na ye wana euta wapi po ezana bato mele o bakanisaka ke kipeka peka abotama na lolenge wana alors naza si bouti kolanda bino moko na munoko ya ye moko lipeka peka abotama na ye bongote donc abotama bongote wana ezaka ka maladi oyo eyela kiye batu ya mitema mabe nde babwakela kiye maladi wana bolandi explication epa na ye moko abandaki kaka kotambola na ndenge akoyaka na nde bamemaye na hopital ekoma grave ekoma maladi juana oyo azanango me bato bayebi di peka peka te bafinga kali peka peka nandenga azali nandenge azaleli wana bato ebele bafinga kayeba oyo batikala koyeba ekoleli na ete o pe batikala komona te tangu li peka peka azalaki kokola me bayaka toujours pona kofinga ka li peka peka alors bolandi explication epa na ye moko eza vraiment pas si pe mawa na muto azalaki na ye bien o papa na ye na mama na ye babota ki ye bien me eyaki kokoma kaka na moma moko nde maladi eyaki kozwaye alors bande konanga ba o baza vraiment na posa ko contacter li peka peka bo komela biso to kopesa bino numero ya peka peka ne boko kontakte ye. Alors to sengi peka kana bandeko obo benga rabatu obo tara batu na ba casting karande na yibisa kibino bandeko obo onzamba pamboli bosali ba group bandeko o nzambe vraiment atie liboko bosali ba groupe o bozo sunga batu atana mwambongo ya mukie mutaye a jouer bo futi atana mbongo ya mukie bokanisa lipeka peka e osa malamu azana epe muto azaka na ete ke o ya za pour ba bakuku ya za pour ba famille bota non azana e mutu moko azalaka na yena ba conflit wana te azana e mutu moko azalaka na yena ba parti pri wana te azana e mutu moko o ami pesa na yena ba marambo wana te ke ngana zaka pour Belvi ngana zaka pour Sila ngana zaka pour di nana azana ye mutu moko ami pesa na ye na ba position wana te ngalo ba toujours na ba comédien mboka na biso boluka ko mi pesa ka ba position te po un jour ekokanga bino yo oza star oza pe na besoin ya ba fan alors star akoma ka fan ya star te de temps oza star lukane ba fan ba koma ba fan na bino yo oza star ko luka jamais ko koma fan ya muninga no star ezaka vraiment malamu mingi te to soutenir papa na biso li peka peka oza la casting meko kanisa li peka peka e oza malamu mingi ozala vraiment malamu mingi tanto lo bato ta mama na biso Belvi kanzi tota dina na la douce tota la ba coquette sasa tota la sila bisalu tota la nani grace luzolo tota la papa na biso masuaku tota la Kevin Sydney papa na biso Jeremy Chabani na biso ma chérie masido Jeremy na biso mutabe la kamasido Jérémy na biso en tout cas tozo tala yo papa meka kozula biso li peka peka ata na bagag tomoni mabidiye wana abimi na bagag mabidiye wana vraiment bagag ebimi si ba Karine ya mado wana bagag zong si bango lisusu en tout cas s'il vous plaît papa na biso Jérémy Chabani toyebi ke ozalaka pe na motema ya malamu alors luke la biso li peka peka kotise la biso ye na bagag koti se la biso li peka peka na bagag papa vi de loin oza wapi boya kosunga ndeko na bino li peka peka boya vraiment kosunga li peka peka e oza malangi to na besoin na bino oza vraiment na besoin na bino bosungela biso ya peka e ozala malamu mingi nzamba lola au pambola yo tango sungi ndeko no moko comédien ndeko no moko bozana mwa ba souffrance moko boye osungiye akomi kozwa mwa lipa nzamba au pambola yo nzambe vraiment ako pambola yo merci beaucoup na bino sobulanda yersil botelo ya tv wana ezalaki ya bino mabotelo ya tv ayaki diboso na bino pona kopesa bino tope pona kolobela bino histoire o ya papa na biso ki peka peka alors bande konanga sur ezambala no ya liboso o frekate biso o s'abonner o commenter o liker o partager ba émission na biso nzamba lola a ko pambola yo imagine de quoi ba émission de tia boy soko tiango na ba Facebook soko tiango na ba WhatsApp soko partager ngo partout nzamba ko pambolo po partage na yo e ko sunga ndeko na biso li peka peka.
Ce qui est partagé, et que Baba Jérémy, et comme il y a Jérémy Chabani, et que Moutoukwa Jérémy Chabani, Ataliango, a teti, kana bengali, peka, peka. Ataliango, grâce à nani, grâce à partage, na yon de konanga, nzambe, aropambolo. Donc, to partage, to s'abonner, to commenter, loba bien, pour na papa, na bisholi, peka, peka. Tindela bandeko, lien, partage, na Facebook, WhatsApp, Messenger, ou partage partout, nzambe, aropambola yo. Na komi nanga na souka, ya analyse nanga, na komi nanga vraiment na suka au s'abonner bisous tokutana bino soki nzambe azongite tokutana bino à la prochaine occasion soki nzambe azongite bisous bye.